Langa bouke o animbenza ekami nyangongo ya ifoku yo moto wachi ekami moteme kamio polange baoi emilani tolebokele animbenza ekami emila we tolebokele animbenza ekami bosoko sanga onaboya deslo pinga Bonjour, bonsoir, ça dépend, il y a ROYO émission Ekoko Melabino, Bandeko Balandi, il y a Junolo soit officiel de la sigle. Je vous salue partout où vous êtes, vous qui nous suivez sur internet, nos amis internautes. Vraiment, Bambo Telabino, Nzambe Alola Aleka vraiment Nako Batelabino. Bandeko Lelo vraiment, Tozali Kaka Kosolo, la Likambo Eza Koleka, Oeza Alain, O Francis Kalombo, Azangi Eloko Kosala, Mozito Azangi Eloko Kosala, et pardonne le batam fou Mozito Batou. Qui le nom échappe Souriano Azangelo Kokosala pour le lot à Telema Abandako se comparer na banfumu muzitu vraiment ezo sala pasi makasi yango le lot tolingina no tomeka kosombite na makanisi la biso vraiment bandeko ya DL télévision pour te toyeba eloko ni tokoyi kosala po to arrêter hémorragie oyo parce que e umeli tango molai bandeko na ngai vraiment le lot toko analyser ensemble to développer eloko nini ba politiciens congolais baza ko luka la République démocratique du Congo parce que tant oeze so ya ba besté tant oeze so ya ba fertilité tant oezali mutunyo so azana ba nerf tondi pour la libération de la République démocratique du Congo mais tala lelo balingi ba mema biso na bitumba oya kala kala na bitumba oya ba patriage bitumba oya zanga kitina ya motema likundu ya koyina mutu tiko kele kobomisa mutu poyo ozo espace on ne sait pas qu'est-ce qui se passe na mutu ya Francis Kalombo. Alors tokoloba pe réponse ya mona mboka mozitu oyo e pandi et pesi mbutu mbutu en tout cas ngana lingaka détermination ya papa mozitu na sina ebisa papa nazalaka d'accord na détermination na mais ezali loko moko efrenaka papa ndela kosenga audience poto sola na tunena na biso mbaela lokuko nini efrenaka parce que aza lokolanga abeta kimbela alobi bitumbe feso ngala Rwanda bomoni ningisa ki babemba ningisa ba Moïse ningisi ba Burundi o Vital Kamerhe ningisi ba Félix parce que yazala kamaloba pe malobane o ya pesi sikoyo e pesi bango liboma nde yango tokoyeba ko analyser na mokolo mwalelo tokoloba ka mwa minute mais na kolinga bo comprendre yango pamba te TV zala kangonga alors poto kota vraiment la maman elle kambola biso na bisuko to analyser. N'a pas si bon mbote na notre coordonnateur d'Acosta Mondele El Campo. Dieu ne m'a jamais mon amobala les l'ensemble le kolamaya komela. Merci encore une fois la pape Dieu directeur recherche stratégique et pourquoi pas sango mokonzi pareil bemiso babiso. Merci encore une fois na mon boss Junolo Soa, il est mon ami de tous les temps. Bande ko balandi ezali vraiment pasipe mawa. To kota na mama El Campo la biso ba peuple congolais bolandanga la bokebi parce que na koloba mota mona koloba yango malembe po ite bo comprendre chancelier Amsterdam, Willy, la classe et la différence. Willy, Salakaka, Talakaka, Tokomitan, Yakosunga, pour être Fondation Océan du Congo, et Sunga, Bandeko, Bazali, na Posa, pour Bazali Kolela, Mama Bonio Boakibiso. Alors, Naebi était émission et Koko Melabino, Alino Moke, Monseigneur Lisso, Ankolo, Motomo, prêtre. Ma pour remettre Angola, no bondi, Abotard de Bono, et la émission Koko Melabino, Maman d'Angola, Namokitene, Florence Matondomido, et pourquoi pas Abou le Padre Mokolo et Loko Oyo. Recevez nouvelle force Ernest Dilala. Bandeko Balandi. Moïse Katumbi koyenaye awa bino soboyebi abimisi 2 millions de dollars. Mais pourquoi babise telema batuba monana te na banzela lobela kiyango. Francis Kalombo oyaza inchwa tomo oyazali moto ya mosala mamaja moto mojali moto mozima mite mela mai ya pi ovanda kimia kozo estomate eloko ya lite eloko peut-être assalamu alaikum na ba musulman la nganyoso. Francis Kalombo tobeta na histoire na ye qui est Francis Kalombo. Francis Kalombo bimeli wapi? Francis Kalombo azali etwa ntomo ya bala mobutu ya ba manda. Francis Kalombo bato basali po bayebe mwa moke e ali ba manda. Ba Kongolo mobutu ba manda. Francis Kalombo wana akeko kota na wenge à travers bana mobutu nde bomona ke ba jibe ba weranson ba bandai ko yemba ye sans cela bangai ba yebetela mboka tellement bato balingaka ko kota beko loba bangolais pour la koluka koyeba la satama
nasi boyebi makambo ekomela kaila bamanda. Alors na simawana bakabili baye aye ko sata malesu na bakabili po ye alingaka kaka bisiko mbongo yali bisiko pouvoir yali. Asata mi bango lokola bamanda balakisaka ekolata po bango balingaka kolata bala Mobutu azaki pela wenge muzika boyebi bango bon chic bon genre. Donc bazalaki bana oyo moyeka to beyate bango bayaki na sape bayaki makamba yike tala bisika Francis Kalombo aye mo akoyebana aye mo akotombola mo moke lokola wenge zaki na bandal wana yebani. Mais Francis Kalombo bandal eza ya yote bandalungu ele zaka ya yote yo ba créa yo. Alors aye ko tambola la Kabila abandi ko latsa Kabila alati Kabila te lokola baza bato miyibi balandaka bato tala ewana nasima ya Moïse Katumbi. Moïse Katumbi te bango lasko baye ko satama Tshisekedi mais bazo tourner ko tout ato ya Kabila tala bato abongo bilo bopesa bango maboko bo betela ke maboko. Francis Kalombo azali mutu te. Francis Kalombo azali eloko te akosela pe Congo eloko te bota la marche ya mutu asa nyoka. Alors lokola asa nyoka c'est le peuple congolais bo simbere nini bo simbere mabanga na ebite mise na yemba ngo alobi ozali kotambola lokola nyoka na mai po bambanda ngambo na ngambo bazingi mabanga bipai biso banguna basimbi banzete mbakaya ko boma moto misele biso moko na banzi boyebi ya kombole. Ça veut dire place nyoka zalaka azanya ya mabe kombo na eko simba mabanga po bamba eza ba Francis Kalombo. Bible pe kude lobila biso nini nyoka akoswa biso natando mais biso toko swa toko boma bango nini toko écraser bango la mutu. Alors tango nyoka zo ya ko swa yo na se likolo na yo yo fo niata nyoka mbala moko na moto écraser ba Francis Kalombo bangwana baza ba nyama ya ko écraser na tango oyo aza kutu mutu to pesa ye maboko te lelo ba telemi mutu na bango atambwisaki ba muzitu na fayulu atambwisaki bango na zako yebisa bino likam oyo ngai président Eli alandaka bemission nanga to kenda kokuta na président Eli wala to kenda ki ngai Joël Kombe Tatiana tango to komi wana na tuna président mituna na tuna mutuna olabi président bato ba koloba Moïse Katumbi akofingo la télévision na bato na ekoloba ete ba pesa yo mbongo. Est-ce que bango ba pesa yo mbongo? Président Eli azongi sabwe alobi mama océan soki ba pesa nga mbongo na koloba la kobuka lokuta te tuna Moïse apesa nga mbongo ni ya solo na nga la mbongo te mais ba ninga langa ba pesa nga ba mbongo onga na yebi nanga moko na zaki nango na chaki mbongo nanga mais po Moïse Katumbi apesa nga mbongo na mona mbongo te. Ngai na Kabila soka mona angala bilili ngapela mona Kabila na bilili mais kokuta na ndenge tokuta no boseya ndenge to so no boy Kabila na yebi ene longité Kabila yebi ngate wana maloba ya président Eli. Merci encore une fois la mfo muzitu na lobi. Est-ce que bilo boyeba ke muzitu ala mbongo ba peuple congolais? Je vous dis la vérité nazwi tant quand même akomona ba concession muzitu azana mbongo ndenge bomo na fumu muzitu azana mbongo eza ke muzitu alingi na ete ko ede biso ba congolais poto sesa bitumba we soki fumu muzitu abateka kata ndako limete komba esili ateka ya gombete kaka elimete komba esili soki abateka biso eza kuna na bandundu komba esili natangi ya pasa te natangi ya gombete natangi ya bipai mususu te toko benga na Félix toko benga na ba Rwandais ezande balingi la bango te muzitu a de l'argent muzitu azala mbongo azana mbongo et il est organisé et alobaka na ba précision alingi ndete. Moi je dis que papa muzitu alingaka nete avai na ye mukola ko sepela akoteka nda le pangole limete bitumbesili to senga edite yangwana moni à répondre avion Soriano azu avion wapi asombi jet wapi yabana koteka ndakala abana koteka bambisa ko katombichi wala baso ya nyango azouta Zambi ayekoteka na mboka la biso auti Zambi ayekoteka na mboka la biso
bandaka la ndenge comme ce gouverneur atokoli mbongo la période ya Kabila nala ebe Moïse Katumbi toyeba Katebe Katoto toyeba Moïse Katumbi te Moïse atokoli mbongo la période ya Kabila mbongo eza ba congolais apesa avion eza mbongo ba congolais apesa ba mbongo ebele eza mbongo ba congolais Français Kalombe eza tata noté ya mama noté ni ya tata ya Moïse ni ya noko Moïse eli mbongo ya ba minerais ya Congo oyo azaki petit ya bitinda via bitinda ya Kabila bateka ka ba minerais yeboka lekana ekolo bango la biba Tanzania bakanyela kinga wa Zambia bakanyela kinga c'est le président de la République qui m'a aidé ezaki na Kabila ateka kabiloko bilo botokola kane kunde bolia kape boya kolekela biso bosala défilé kolakisa misolo ya bana Congo bakokufa mwana Congo akufi likola nzala meli masanga kachu alali mvule betele mwana Congo akufi akei penza pamba likolo ke bino bosala ba défilé bambo Francis mutune ezosala te qui est Moïse Katumbi la République démocratique du Congo tala ba politicien ya lokuta ba politicien marionnette yango la uta ko yebisa bilo pela bandeli koloba na lobi politique ya mboka la biso e bandana masano bande koto e baka histoire tango na lobaka botala kate tango na ko loba bola monika ka botalité bande kolanga politique uta ba patriarche ba ancêtre la biso e botami na masano pasaki sous colonie bayebaki politique te babane ko tambola fimbo ko kataka bakoko misapi baki dele masano mo distraction qu'il tire kobeta amuno kange kanga malonge kanga amuno kange kanga malonga ebeno kanga malonga diaka yaka bazako bina tukutuku eteko bo bako bina kande bibina ya kosepela kasi bamoni souffrance leki ba patriarche balbite to ko bika boyete tango siko ya kote mapenza politique ya la kite poete tozalaki la kacha bombu ta penza ya komi la kisama mayele te ya libe bu na tongo précipitamment ndenge bilo bolo bakala lokota ya français kaka ba ligne ya masano e bombani babako ba parti oyo ba papa bula vital oyo akufaki lokola nyama na foire na kenda ko zo bembela ba kolo histoire ba papa wana papa Boula Vital azalaki premier comptable ya Congo moto ya yambo asimba misolo ya Congo papa Boula Vital botuna bato bayebi l'histoire la Congo papa wana alongwa la mosala po aboya kalaka aboya corruption bolobaka lokota ya français papa Boula Vital alobi ngala ko koteka Congo te moto ya yambo asimba misolo matali finance comptabilité école Congo moto ya yambo papa Boula Vital na époque wana balaki la ba patriarche oyo yaki koteka biso mususu oyo akenda wana gizenga na lipanda ba papa wana babunda Boula Vital mais akufi négligé na foire na temps wana tant to kotambola bomoko mutakenda ka Félix mbuta Félix kulutu Félix ndazalaki na foire ayeyi wala ko l'acception motema malamu pota ngwa to akilisanga to sepeli to betel maboko président félicitations merci mais bato nyoso ya ba parti politique ba yakite bobele papa na kufala motema boboto aboko yiba mais tala mibia ba Moïse Katumbi tala ako dondwa pa ko ka soni te politicien ako sala débat ya mbongo bayibaki na mboka siko tango yemo na Congo oko yoka misolo na bino ebele e aliko bata mepa ya batu moko eloko ni boko yoko sala batu abongo eloko ni boko yoko sala bango mais bino congolais likolo ya nzala akeya beti maboko likolo ya nzala akeya beti maboko bapesi yo 5000 bapesi yo polo tango musupo ke iba kosi yo babeti yo ozoki ozongi na ndako tijeng Francis Kalombo boko sanza Congo makambo naza koyebisa yo boko sanza Congo fumu muzitu papa na ngai mbongo oyo zali nango ozwi yango pe kaka la Congo et servir pe nation na yo papa et servir nation na yo botika kozala nyoka botika ko trahir peuple toza simala bino tolingi bino mokolo tokomonaka bino na réunion bemba ye na réunion ya lamuka
Moïse Katumbi aye na réunion ya Lamuka. Mukolo wana. Ah, makale kokenda, putulu ekokende, bapesi mbwa bokolia. Parce que si ko boza ko swana na Moïse Katumbi, lobi bokolo baboza bomoko, c'est que bokomi ko sala biso théâtre ya Kabila na Félix. Ya komatise na biso avion ton et dérangé ba mama bazu estomac, o kinga kati tombe, o bakangi Kabila, lelo pi to la muki na tongo, ngala yebisa ki bilote ka koloba te. Po bo ka teti bo ka ngai te. Je m'informe et je me cultive rien que pour vous informer. Je vous ai dit que ça lelo ka koloba te parce que Kabila za na est. Asa lelo ka koloba te. Ba chinois ba kokotsa biloko. Alors peuple congolais na komi na ngala suka. Na yaka ko yebisa bilo makambo ezaka na sengo te biso to souffrir o la muki be bana tongo mongate te mo lobina ya konganga lobila tongo ko zo fefele lobila tongo estomac mais parce que nazo sala yanga article 24 nazo servir nation. Oyo Félix akosaka na top Congo ko loba ete la lingi to sala ba patriote français hein to loba kala biso mangala bata français baluti biloba loba. Aujourd'hui, est-ce que Félix il est patriote? Il est ventriote. A tokoli nzeto amataki benzeto na kokita. Alors bande konanga na lingika na benda matoyi na ba discussion o ya buzoba eza ba jar ya ba politicien te ba ko sala ba biloka we ba politicien ba bunda kande ba ko bunda la politique tellement bazali na idéologie te. Seulement ezali ba politicien ba botami à la hâte et puis ekoli bongo bazali kaka oyo azaki na pouvoir azu esika te akomi opposant bango bali bongo soki pe bapesi ye mwa ndambo alongo na ye opposant azongi su na pouvoir yango ozomona Congo moye ezala malamu eza te. Félix oyo lobi aboyaki Kabila, le même Félix wana lelo asali mariage na Kabila. Moïse Katumbi oh lobby alobaki ke Kabila oko salate alakisi biso ba carton jaune et rouge lelo yewana akei pembe la Félix pona ko coopérer na Kabila. Bemba oh lobby alobaki j'accepte l'inacceptable na ko kontimelo côté Bemba yewana akei. Alors totikali kana le sel moto. O to ali ko talela ye. Attribuchete. O to tchema kolona ye penza bo atambola kala bange ba simba ezali bongo. Fumu ya boala président Eli Martin Fayulu Madidi mbota maelamu nzambe ya lola batela yo maman Océan zoloba na oboye propre faute plutôt l'héritage que Dieu t'a donné mais nzambe ya lola ko simba yo po o perdre yango te parce que c'est la Bible qui nous dit tu perdras par ta propre faute l'héritage que Dieu t'a donné. Komekate. Si on continue à la miwe, ça nous arrangera. Mais on le battait pour osepeli sabanguna. Na awande la sukisi, nzambe ya lola abate la bino, bipai biso bozali. Boyo kamalamu, bo laike, bo s'abonner, bo partager, et kosunga ba peuple congolais. Tokuta na soki yeso ayete. Bye. Nanga bouke o animeza ekami nyangongo ya ifoku yo moto wachi ekami mboteme kamio polange baoyi emila nitole bokele animeza ekami emila wetole bokele animeza ekami bozoko sanga onaboya deslopinga